Katana tu viti sangitu kumbanda mbikutu yeti wezoka mambo mazambi matulongwaka. Mama mwilu na telo ginangana se na tuma bolongo nangana se poete na zai mwana mabena se atango na koyokisa kabino soni tango nyoso o bino bogosenga kana gosela kana mote na sengi bolimbisi kwa bolimbisi pamba teli kambo na kima hango na kima papa na kimaka papa lelo ikweli ngai na zaina likamususa koloba te na sengi bino boyembo Coca-Cola tangai ndenge yo mama mwilo za ekolela ndenge yo mama mwilo sengaka olobi ete Simoni na yebi ete pasi ya bantoma banso bakokendeke likolo te kasi yokela ngai mawa na ntina mosala oyo pesi ngai po ete kwa kopanzala mokili mobimba. Mama ngai pe na sengi mama mwilu yokela ngai mawa na kotosaka bino te kasi mokumba epesameli ngai lelo na sengi ete bokwa kolata ngai boloba kati na ngai maloba na koloba ebeta bana bino mabaku te kasi ezwa esika na mokolo ya lelo ndenge mate esengamaki mokolo ya yenga toye koteya kaka bana nzambe yango tosengi yo mama awa nyonso tofandi mwana satana azali te biso tozali bana yo mama mwelu yaka oteya biso po ete tokoka kozwa liloba tozala capable ya kodefendre kombo na yo esika tozali tolakisa image na yo mama mwelu na kombo ata mwana peli mosanto amen. Na kombo ya tata ya mwana peli mosanto baye sima totangaki na psaume chapitre 6 verset 4 tina 6. Psaume chapitre 106 verset 4 tina 6. Après toke na Exode 21 à 17. Nango texte à lelo ndiki boyoki tosi kotanga na Esaïe 59 13 à 15. Patata na ba mama likambo ya koloba ya spécial ezali te o na boyo kobakisa ete kwa kobongola bana nzambe nde boyoki na libondeli na kimaka kolekana nga liboso mpona te ezali mbala liboso bana na botama soki bomona nga na leka liboso peut-être eza mpona théâtre mais oyo ezali théâtre te parce théâtre soki na bosani na koimproviser sur la scène po bato bacomprendre te ke mama Fifi abongi mais oyo ezali likambo ya nzambe yango tosenga osecours na mama mwilo place bofandi lokwa tosenga ezali mbala liboso peut-être elobelela ngai nde tolobaka position pédagogique na ngai ezali mabe boko ya kolimbisa pamba te tozali bato tozali koyekola mais papa Simon pa alobaki likambo ya nzambe bakoyekolaka yango te donc ezali biso nyonso to epesameli biso place omoni kokoso ezali nde tobondelaka nde papa nzuzu luvo ezo alobaka likambo wana mingi ntango omoni moto aleki liboso aza koloba likambo ya nzambe ou bien kotanga na ye ezali pasi koseka te koyimayima te nde bondela mpona ye po ete kwa koloba likambo kitoko ete ya bana na nzambe pamba te soki oseki satana asepeli tata nzambe ayoki mawa. Na mokolo ya lelo totangaki na psaume 106 4 à 6. Psaume wana lokwa ezali culte ya semaine moye tozongela yango ezali te tozwa babible na biso tokoka kotanga. Psaume wana ezali moto azali kolela moto azali kosenga epai ya tata nzambe eke tata nzambe ayokela ngai mawa nakoka kosepela ata na héritage ya tata nzambe. Nalandaki na YouTube namoni batiaki papa Mfumwalongo to na tangi psaume oyo ngabi nzambe merci. Papa Mfumwalongo azali kolobela moto alobi ntango toyaka na se ya ntango tosengaka nzela epai ya tata nzambe ke tata nalinakita na se tata pa alobi olingo kita na se yaka ezali contrat tosinyaka olingo kita na se yaka mpo ngati nazali na mosala ebele na se ya ntango na kotinda yo na mongongo na yo na esaleli na yo na kotinda yo na se ya ntango ya koyede ngai ezali contrat tosinyaka na se ya ntango
Et papa Fumalonga lobi na likolo tozalaka bangelu. Na kanisa mutu biso nyo tozolanda YouTube wana. Alobi na likolo tozalaka bangelu. Et ce tokomi na se atango tokomaka banani. Et pour la nini tolela rasupa tata Nzambe akanisela biso. Or kuna peste tozalaki na esika ya malamu. Soki mutu azali kolela obi azali kokanisa esika awuti cela veut dire ezalaki malamu place azali kokende ezali mabe. Papa Fumalongo azongeli yango alobi ete toya na biso na se awa ezali contrat tosengaka epai ya tata Nzambe tosignaka contrat ozwi engagement na yo à la main. Tant toye na esika papa Fumalongo alobi to aider to bundela ye na itumba o tozali na ona se atango. Koreki pardon eza eye kaka na moni boza un peu en forme ce beaucoup pour aider nga Nzambiane ungilula kwa meta tado s'il vous plaît. Koreki papa lobi tozalaki ba angelu tozalaka ba angelu tant towutaka na likolo et bon autant tokitaka na se tokomaka banani et puis pona nini tolelaka c'est que to bébissé c'est que totamboli malamu te tozwi engagement na biso na ba société ezali oke o signer contrat ba pesio balobi na Olanda bolanda il faut osalela engagement oyo zwi kasi biso tango toya tozwi contrat na biso tochengo pembeni tozokipango lisusu te tozasusu engagé te na mosala tata Nzambe et tango tomoni pasi eyeli biso tokomi kolela tata Nzambe angindula biso tolanda nzembo eza ya Kikongo ya pasi mpona kolimbisa Tata ongindula yo ndenge nini? Tata okanisa yo ndenge nini? Contrat na yo ozwaki obwaki. Okutuka kusuku esika tata ndenge nini batata na bamama. Ndenge nini tokovutuka kuzulu te? Wafila babata asita kuketo niki kena nyamwela me fukuye mwini mwela me fumuketo mama asiya filisa kolo wakia tambula Nzambia me ungitula kwa metata akalisela ngai nazonga na esika na ngai nazalaki kala enga na kofutuka ndenge nini nakozonga esika ndenge nini mpe ya tata esika nazalaki pamba te nazwi contrat na bwaki engagement na ngai na tata Nzambe ezali lisusu te nakomi kosalela oyo ya ngai pasi eyeli ngai makamba pe nyonso kati na biso toye kozwa tokomi lokola bakrokodilo tokomela mabe sans discernement eza pasi tokanisa batata na bamama tokanisa kontrole asinaki na papa simoki mbangu papa azalaki na esero alobaki mwana nga oyo azali na elembo na ngai atoko ede ngai pamba te mosala ezali pasi mosala ezali monene atango topekisi papa ngindula
la biso, papa kanisela biso. Toi s'élever un peu spirituellement, n'est papa se baroté à la biso. Toi s'élever un peu spirituellement, toi tu n'as pas est-ce que na rozonga na malaki mesika na salaki kiti na ngai wana penza mutu mususu afandeli akote osi avutuka Nzambia meungilula kwa metata dolo nzandamba wakasi biso kwa oyo toko kozonga mesika biso pamba te tozali ekimelo mosusu te ende bomba Nzambia meungilula kwa metata dolo asiyavutuka kwa medo uzulu. Merci Koreki. Batata na mama eza pasi. Eza pasi papa mfumo alonga lobi to signaka contrat tant to yaka na se atang. Ngai na signaki contrat papa lobi na ngai ma fifi yo za na jeteki. Na jeteki ko yembela ngo sela nga théâtre. Est-ce nga na yemba? Na sala ka théâtre. Papa lobi Mama kende na kora la dirigeant parce que na moni voix na yo eza kitoko kende ko sanjolela nga eza bitumba tant to ye awa to se poser ba question to bituna nani na kora la dirigeant mbongo papa mfumalonga pesa ki na likolo ya oyembe na se oyembe la kengo to zi contrat to boaki ba fitilité pamba engagement na musala tata nzambe ezate batata na mama likambo nzambe eza pasi lingombo eza ya molimo kotala mutu te tala ya yo parce makambo suso eza tozoloba réalité parce na koti cours biblique te na yebi makambo ya bible malamu te eza défaut mais tolobela ngo kaka tozolobela réalité oyo ezali na kati na biso ta bakora na biso nde ekomi madusu pamba te intel na intel baswanaki intel na intel bayokanaka te yango na ngai mpe na fandi na nga batata ya ntimba ya nzuzi tanto yaka na lingoma bapasi moki mbangu toyebo tobikisa molimo na biso na opesa bino exemple moko na partage yango mingi na bato nga mafifi naza lipasa bao bayebi nga te na lipasa na ye poto na bali na boti kasi lipasa na nga aza na Afrique abali te aboti te me tobotama tata moko mama moko mokolo moko ezolakisa ya ntimba ya nzuzi wana eza kutu ya bunzoto ebongo ya molimo lingoma bato ya molimo santo tokutani na biso kaka awa mutu na mutu aza na engagement na ya signaki basignature na biso eza ya likolo balobi na nga kende na kora na dirigeant kende koyemba yo lokolo moni intel wana asepelaka na mutu te afandi na ye na ndako yo polobi etika na fana na nga na ndako me intel wana mpe azosala mosala na ye mateyi ya dimanche vo bana mbungulu bana ya misala mabe bazali o baye po bafwasa lingomba musala ya papa Simon Kimbangu yo yaka loba papa Simon Kimbangu nga na yaki na yako ede yo na kora la dirigeant na yembela yo nzambe akitisi yo na mungongo na yo kolanda mutu te ya ntimba ya nzuzi salela papa Simon Kimbangu poto ede ye bota mokili ndenge ekomi bota ya lingomba na mabota na biso kutu koloba te toke na Koreki kutu na parlons pas tolobi toloba réalité likambo asika eza te papa marto alobaki yango awa na Koreki discussion ezali boyokana eza te pasi oyo alobi alata marche courte oyo alobi ya marche longue eza kitoko te tofragilize papa Simon Kimbangu tozoboma mosala ya papa Simon Kimbangu jeteki ndenge moko botala ba groupe na biso ezali balobi jeteki groupe théâtral kimbangiste kombo ya Kimbangu eza na kati mais tout nanga combien de personnes basala ya théâtre opesa mutu phrase moko ya théâtre akimi omona mutu aoyaka sur répétition po te mpona nini alinga ya théâtre te mais ozofragilize mosala papa Simon Kimbangu ou soit toyebi te awa eza mutualité te mutu na mutu aye kobikisa molimo na ye ndenge ezalaki balobaka na bakoloba na malu tokoti na lingomba oyo po toya kobikisa molimo na biso tolobi toloba réalité papa Simon alobi yango awa totika bafitilité ya pamba oyo akanga elongi kuna po likoya mobali mobali soki okufi ya matine na voiture alobi azoyoka malili oyo kuna pona mwasi lobi se mobali akufi azwi na ye mwasi mosusu ozomona ke biso moto ozoperdre tozosala eloko te tozali ya bolingo ezali te oyo azwi elongi na atali kote kuna oyo azwi elongi na atali kuna lobi awa ezali le 30 avril
le quoi de la maman. Toya okumisa maman Nelly, hein. Mais papa Simon le premier dans sa vie le temple à lobby. Ndeli bomoni maman Nelly à lali et ça li biso passe casser pe sa biso leçon. Esaïe était à munene hein. Et pe sa biso leçon parce que maman Nelly a bota maki ange azongi ange. Bota la hommage au bazo pe sa maman Nelly parce que c'est un ange. Maman Nelly a salé loko kitoko. Papa lobi to lobela likambo na bango soki bazali na bon moyi. Dans le belabango, tel que ceux qui va bouffer, papa Simon le baki en a, maman Nelly, mouta kopi ko wanga na te na yebite, azaki pe mouto ko la biso, alata ki pe nzoto, oh mais maman Nelly ayaki ange, azongi ange, preuve ane ke zo mona na ba ope ba kene na mboka ba oyo ba moni, et bon yo. Tango kozonga, ba o rendre ba compte na ona papa Simon kimbangu, yo moko. Ya ma fifi, ya mama Liliane il passe na ya mama Liliane il passe na ye. Mutu na mutaza na compte na ye ya ko rendre papa Simon Kimbangu. Kotala mutu te tata na mama ndengo fandi kotala mutu te. Toza ba camarade ya solo na bolingo ya Nzambe. Toza ba camarade otokuta na ngateka tolie semol to panzani. Camarade malamu fote ya muninga. Ata muninga ana stilike liyo lo bate eloko zo sala ezali malamu te. Astilikela na yo yopo yo te ye likambo Nzambe. Kasi so eza camarade moko bozo mona na lokwa bolingani soki moko atelemi olobi mabe na ye. O wana tanga ya kozonga boseki ye. Tozo fragiliser papa Simon Kimbangu batata na ba mama. To bongisa, to sepelisa mama mwilu. Et le pasika côté zate tokeina Exode. Exode chapitre 20 verset 1 à 17 mais toujours na 16e verset. 16e verset lobi okoloba matata lia lokuta na tina mozaï na yote. Okoloba matata lia lokuta na tina mozaï na yote. Mama Nelly a telemeli angwa lokuta. Lokuta ene moko ezakati na biso ya osakanate. Balabaka mutu soka kufi bolia biloko na ye bolata bilamba na ye kasi liloba ya mongwe ibakosaka na ngote. Mama Nelly azaki na pasi ya eno biso tozaye na ona kati ya lingomba ya Kimbangiste na eno biso tozaye ngo ba mama Dourdan ba eno tozaye na ngo biso na paroisse ya Dourdan songi lokuta. Oh mama Nelly asali kaka likambo mama Mwilu alobelaki lokwa tozolobela le 27 avril. Maman Mwilu le 12 avril a pesaki ba carte. Tant a pesi ba carte et ki amone ba mikolo na ye ko pusana. Mukolo alingaka kufa. Abengaki mama Kituja lobi Kituja yelanga elamba o mwana ngaki solokela sombela kingai. Ayeli alobi te oyo te, ayeli te oyo te 3e andimaki. Mama avakata motema tikela ki biso maloba lokwa pe mama Nelly tikeli biso. Mama lobi na sengi bino bozana na bolingo. Bozana na bomoko mosala bobo mate. Ezandere moko na kati na maloba mama Nelly loko moko échanger te. Mama Nelly a telemi a telemi lokuta a telemi songi. Yangwana ka pe mama Mula loba le 27 avril avakata motema. Alobi na sengi bino bozana na bolingo, bozana bomoko. Lingomba bobo. Mama Mwilu, 2, 3. Mama Mwilu, kwa muswa kwa mitatu, kansi kafutula jambuko, mwela yeni tubu javangana, basi muzuluza kulumuka kembelanga Mama Mwilu wakwa muswa kwa mitatu kansi kafutula jambuko mwela yeni tubu byavambana basi muzuluza kulumuka kembelanga
metateno. Mama mwiru ngeinguja bana utusonge zora twakembera kembwe zulu seukulumuka mama mwiru ngeinguja bana utusonge zora twakembera kembwe zulu seukulumuka munakembo twizikembera mulumbwe kikyansilulu nanyiwaza ya metosi twakembera wangele mama twizididila mama mwilu ngeinguja bana utusonge zola twakembera kembwe zulu seukulumuka mama mwilu ngeinguja bana utusonge zola twakembera kembwe zulu seukulumuka munakembo twizikembera mulumbwe kikyansilulu naniwaza ya betosi twakembera kwangeye mama twizididila mama mwilu ngeinguja bana utusonge zola twakembera kembwe zulu seukulumuka mama mwilu ngeinguja bana utusonge zola twakembera kembwe zulu seukulumuka munakembo twizikembera mulumbwe kikyansilulu naniwaza ya betosi twakembera kwangeye mama twizididila mama mwilu ngeinguja bana utusonge zola twakembera. Et de Maman Touba, elle suscite déjà l'admiration de tous par son comportement serein. À l'âge mobile, elle devient l'épouse de Papa Simon Kimbangu et de leur union naissent 3 garçons connus sous le nom de Papa Kisolukelo Charles Daniel, Papa Dialinga Nakengani Paul Salomon et Papa Dianginda Kunchima Joseph. Maman Milou, épouse fidèle, docile et ayant la crainte de Dieu, fait la promesse à son conjoint de l'assister dans sa mission ô combien délicate et de combattre à ses côtés quoi qu'il arrive.
Et cela se manifeste le 6 avril 1921, lorsque Papa Simon Kimbangu, débutant son ministère, lui demande de sonner la cloche dès 6 heures du matin pour réveiller la conscience spirituelle des gens endormis depuis fort longtemps. Elle va s'exécuter sans rechigner et va devenir alors le premier soutien de son conjoint. Elle va s'engager dans une lourde mission aux côtés de son époux, allant repêcher les âmes perdues pour les ramener à la vie. Son implication dans ce travail reste incontestable à ce jour. Cette longue mission semée d'embûches ne la démotive guère et bien que persécutée nuit et jour par les autorités belges, elle ne recula point. Et c'est avec beaucoup de courage, d'espérance et d'assurance qu'elle reprend le flambeau quand Papa Simon Kimbangu est arrêté. Fidèle continuatrice de l'œuvre de son mari et dynamique, elle multiplie les actions dans la clandestinité. Elle rassemble, elle évangélise, elle assiste, elle conseille et elle instruit. Travaillant sans relâche et dotée d'une forte personnalité, d'un amour sincère et persévérant de surcroît, elle réussit à surmonter bien d'épreuves et de tribulations. Femme remarquable, ayant le sens des valeurs et le sens des responsabilités, le 12 avril 1959, elle remet officiellement des cartes à certaines personnes qu'elle désigne comme premiers responsables à l'Église pour qu'ils puissent travailler aisément. Sentant sa fin proche, elle fait appel à ses enfants et les exhorte au courage afin de continuer l'œuvre à laquelle elle s'est tant consacrée avec passion. Elle leur explique qu'elle doit rejoindre Papa Simon Kimbangu pour intercéder en faveur des fidèles et recommande de ne pas pleurer. Et c'est le 27 avril 1959 que Maman Mouilou s'en va et tel qu'elle l'avait promis, l'Église est reconnue quelques mois seulement après son départ, exactement le 24 décembre 1959. Femme kimbanguiste, nous aussi marchons à l'exemple de Maman Mouilou Kiawanga, qui est notre modèle et qui s'est sacrifié pour nous libérer. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Amen. Kimbanguiste oyez! Kimbanguiste oyez! Kimbanguiste oyez! Oyez, oyez, espoir du monde, Église universelle. Maman Mouilou oyez! Maman Mouilou oyez! Maman Mouilou oyez! Oyez, oyez, soutien de l'Église.